Zabani, Bukalanga, Weba, Ukayuman Kubuqueta, Zambulukudin Zambi, Kikulba Fabula Bato, Don Tetuba Mama, Okulupabulaba, Tudibaku Munima Weba, attended to Kulekeleto to the neighbor, Zambi Wakulu Mukulama Pasco Shibukalen, Zambia Tumishi. Maman, yes, Jela, Ujumukutani, la Mukusutenir, vite en suite, tu l'as en aimé, batatouan, pas ta commune. Ngai, Naeko, Bakisali Kambumoko, Pona ba, ministre Nabiso. Bisuma, maman, Tozawa, Tozo sala tout, Pona Tozo kapasi, Pona ban anabiso, Bazakunande, Bazo tangate. Tozo kapasi, Ndenge, Bakisi, Bazo teke la batu yamabe. Tozo koluka ba partenaire a basunga. Papa Félix, baza ko tungisa batu balingi ba partenaire ba ya ko sungate pona ba ministre baza na musala kuna soki batu ba ena ba proposition ba ena ba dossier ya batu bango baza ko boya baza ko fina baza ko senga mbongo mundele tanga za ko tinda biso azo pesa biso mbongo te toza ka komela café moi petit gâteau. Et puis, baza ko pesa ba ide o bango balingi po na mboka na biso. Mais en échange po na biso toya, totalisa makambu ndenge bazo senga biso, gouvernement azwa décision po na makambu malamu esalama, ba centre kuna esalama, ba laboratoire kuna pharmaceutique esalama, baza ko lingate, nzele zalite, alors mikambu oyo, mama na biso Denise, kota lango malamu, ba mama ya eko, oh, bakoya kuna na Congo, bakoya ko solana bino. S'il vous plaît, ba ministre, ba zimbongo ya mindele te. Mais baza ko bunda biso sotoza ko bunda. Mais na biso nyoso eza la patte pour na ko construire Congo na biso. Pour na bana biso awa na poto toza ko souffrir na misala ya pasi. Alors Congo soki batu bakomi ko sala, bande ko na biso baza kuna, ba banda ko senga biso tout le temps te. Au contraire, tumanda koza la pene sengo, yako yako tala bango, nyeti ba mindele misusu awa, ba vandia awa, ba kina kana bambo kana bango, ba marokia ba kina kana bambo kana bango na sengo. Pourquoi pas nous, on a tout là-bas au Congo. S'il vous plaît, bo zwa ba dossier, bo koti sango, po neza musala ba pesi bino bo sala. Papa Félix, biso zwa ba mama eko, to sangani na mukolo alelo, pano koti na message epayi na yo, atan ke président de la République. Magambo tozo ko muna pona FCC en tout cas tozo CPA na ngwata mukete tozo ba mama eko tozo na kata Bruxelles ya to sangai na mukolo pona réunion pona makambo etali kaka pona makambo yo ya mboka ndike zo kutambula tozo mona ke na FCC papa déboulonné pelati na suka kabona na batu wana batu baza na kimia te tata wana Kabila akenda yesa kaka ko ya ko diriger kaka na batu FCC pona ko tchaka nungu nungu. Papa Félix, nous avons dit que et puis, il y a un message pour la capitale du tribalisme. Il y a un président de l'Union, il y a un Congo, il y a un Mongala. Il y a un Sigamoto Sangana pour la capitale du tribalisme.